Hey, malolo malolo hey, ya na ngai malolo na biso loris na congolaise na biso ayaya hey, yango na aloba tozala na nzambe toprie enemi ya liboso eza liwa malolo loris la congolaise ya na biso yaya naolela ya na ngai loris la congolaise navilela feliase malolo feliase malolo feliase malolo longisa congolaise feliase yango korona ngo etunaki te feliase malolo malolo nautaki koteya lobi nalobi tokolela liwa etelemi nateyaki na bai tolela liwa etelemi feliase malola sisi mayele malolo asisi nga mayele malolo lobisa congolaise esisi nga mayele nayebi te naloba nini nzambe tokangama na nzambe eloko eleki nzambe te sa yesu toza bakufi elobaka te liwa ntango oyaka elobaka te nasili mayele nzambe asunga ya bibishi nzongo esika azali mayele esili nga bato olanda nga mayele esili nga malolo azalaki bien touta osola asali nga voice abi na nga naotuse kaka naotuse clarisse fa otindela nga foto tokanga ye biso misato avant nayokaka malolo akufi nalobaki tokolela bana na mikolo tokolela ah jésus christ gloire soit rendue à l'éternel nazoyeba te nasala nini naloba nini bandeko na ngai eloko eleki nzambe eza te feli asie mpasi na motema na oyeba te na banda wapi naloba nini nayebi te naloba nini nao naleka boye te nalela boye nayoki mpasi malolo ya na ngai nayebisaki tout à l'heure ya congolais tu sais que je t'aime tu es ma sœur que j'aime nazala ata mwana asilikeli ye nasilikeli ya bibiso monaka ava ko wana virus yango tosali ye nini age de demo tosali ye nini malolo mayele esili ngai nayembelo na osala te mayele esili ngai mayele esili ngai mayele esili ngai naotokufela nkobo na ngai bama malolo losengongo nasesisinga mayele losenga congolaise asisinga mayele malolo asisinga mayele malolo asisinga mayele eloko eleki nzambe eza te tant toloba toprie tozala na vie de prière bato oyo baka botala bango wana basambelaka nzambe mpo na mosusu baza na mposa libala basambelaka nzambe mpo na mosusu esili mpo na bango eh, lois la congolaise yaya malolo abe azalaka esu kongo ya braza te akoma nde yaa na biso corona virus yango ewuti wapi epona kaka victime malolo epona kaka victime oyo eboma malolo malolo apense na victoire ta bokola mwana nde na pasi ye papa ye mama na victoire abi victoire kano kaka mwana na ye nzambe apesaki ye victoire abi naza mwana mosusu me mwana nge esili ngai yango liwa yango tosala yango nini e hey, yesu nabaki lobi bosambela tozala na vie de prière kolelo kokota kolelo kokota eye malolo lorisi na congolaise asisi nga mayele nazoyeba te na obanda nde nini na osuka nde nini eza emotion mpo na ngai nazoyeba te na obanda nde nini na osuka nde nini coronavirus eke ezwaka malolo j'avais foi en dieu malolo asinga bino azo etuse ka clarisse na obenga olobi malolo abengi ngai te nazoyeba te nauti okufela koko na te naotala ba nayebi te malolo atongaka bato te afingaka bato te de sincere alingaka biso mingi na bolingo partout azalaki azalaki na ngai e nzambe malolo e lolo lorisi na congolaise nayeba te na banda nde nini ya wili musheni eh, malolo na ngai eh, yesu Eh, coronavirus ekezwa malolo. Malolo asali nini mpo amerite makambo oyo? Malolo asali nini Loris la congolaise na biso? Malolo asali nini? Malolo na biso asali nini? Malolo asali nini? Malolo asali nini? Naoyeba te. So na banda nde nini? So na osuka nde nini? Naomona ndie naolota. Nayebi que Jésus-Christ est Seigneur. Gloire soit rendue à l'Éternel, mais eza choc. Loris la congolaise aumela maladi te. Yo coronavirus yango tosali ye nini? Tosali coronavirus nini? Malola bandi vi kala bela te ka coronavirus oyo komemela biso yaya. Eh, Jésus, Jésus. Tokangama na Nzambe, ntango naoloba tosambela boomona yango je. Ntango nazoloba nayebisa ye bino bokanga dati ya lobi, nateyaki lobi, nalobaki kolela ekokota. Nalobaki kolela ekokota. Makasi esili ngai, makasi esili ngai. Eh, Feli ya se. Malolo, Loris la Congolaise na biso ya na biso avua mokie. Eh. Nzambe ya bomoi, Nzambe ya bomoi, Dieu il est capable. Lazare akufaki azalaki na matoi te, mayokaki mongongo ya Yesu, matoi ya Lazare efungamaki, alamukaki. Malolo il est capable, Nzambe alamusa ye. Tozala na prière kaka, toglorifie Nzambe, totombolaka Nzambe. Nzambe epema, totombolaka Nzambe. Dieu il est capable. Dieu il est capable de réveiller Malolo. Nzambe aza capable ya kolamusa Loris atala mabunga na ye te akotaka tout le temps prière omona azoprie parce bameko atie prière omona akotaka azoprie Malolo e Malolo Malolo asisi nga mayele akausi nga maa misu Oyeba ndenge olela malolo te. Malolo asisi nga mayele. Tokangama na Nzambe. Eloko eleki Nzambe aza te. Bakosa bino te ke Jésus Christ existe. Soki nga no toza na vie lelo mpo Yesu aza na bomoi. Toyebaki te tolela malolo lelo. Toyebaki te. Tokangama na Nzambe bandeko eteya biso. Eteya biso malolo. Naokanisa Yesu malolo. Ntango nazalaki na bavia baba. Eh malolo. Abengaka nga kaka mama pasteur. Eh. Abengaka nga kaka mama pasteur. Aye mama pasteur biso mpe tolanda yo. Mpe tolanda yo abi biso mpe tolanda yo biso mpe tosalela nzambe oyo ozosalela mapasi ya nzambe no mpe osunga mayele esili nga na oyeba te so nayebi Malolo. Malolo asisi nga mayele tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Kela va t'asseoir là-bas. Tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Eh, malolo. Nasali vie trop na ya na nga wana. Yango tozoloba soki Nzambe azobatela tokangama na Yesu. Tokangama na Yesu. Nazoyeba te na kobanda nde naomona nde nazolota. Nazomona nde nazolota naoyeba te na kobanda nde nakende hôpital yango kuna soki na Saint Ambroise yango nazoyeba te na okende nini. Fanta la Fofana banga Nzambe. Banga Nzambe koki kozwa pe yo. Banga Nzambe na makomo ozokoma dans le nom de Jésus-Christ. Banga Nzambe. Kasi te nde okoma boye koza force euta pano pa Nzambe. Etake servant de Dieu banga Nzambe. Oyo akufi aza yaya na ngai. Oyo akufi nalala pa na ye apesa nga mbongo. Oyo akufi tosala makambo ebele. Pasi eza na motema na ngai. Soki Fanta, soki Fofana okoyeba te. Malolo c'est une maman pour moi. Malolo aza yaya, aza mama, aza nyonso ya vie na ngai Malolo. Liwa eza mabe, liwa eza mabe, Nzambe na ngai. Liwa eza mabe, naza na émotion, nazoyeba te naloba nini. Naza na emotion, nazoyeba te coronavirus yango ema ekeboma kaka malolo. Lokisi la congolaise asali nini? Lokisi la congolaise asali nini? So naloba makasi te parce que tension ezotungisa ngai. Naloba makasi te parce naa na pao mapema. Yo moni moyen naloba na bino makasi eza te. Malolo akufa nde nini? Malolo. Ah, Malolo, Jésus-Christ. Ah, Jésus-Christ. Eh, Malolo, Seigneur Jésus-Christ. Ah, Malolo, okufa ndenge nini? Ah, Nzambe na ngai. Eh, Seigneur Jésus. Eh, Malolo, Seigneur. Nzambe asimba mitema na biso. Oh Jésus, Malolo, lorisi la congolaise, Seigneur Jésus. Oh Jésus. Eh, Malolo. Ah, Gisèle, ndeko na ngai Ramazani. Coronavirus eke pona kaka lorisi la congolaise eke boma Malolo, Malolo asali nini? Malolo asali nini? Naoyeba te, naoyeba te ma sœur, naoyeba te, mayele esili ngai. Naoyeba te, Malolo efava ane na ndako. Ah, Nzambe na ngai, Yesu moto abatelaka, Yesu tobombamaka na Yesu. Eloko eleki kobombama na kati ya makila ya Yesu eza te. Na kati ya makila Yesu eza te. Nalobaki yango lobi na bi tozala na moment ya prière, bato bakolela liwa ekosalama. Nalobaki yango, nalobaki yango, motema na ngai ezoki na ke père de l'ox ya congolaise aza kokoa mama na ngai, ya na ngai. Eh, Nzambe na ngai, Seigneur Jésus, naoyeba te nabanda nde nini, nasuka nde nini. Bocomprendre te, Malolo l'ox ya congolaise akufi, coronavirus ebomi ye. Bocomprendre te, nayebi te na explike bino nde nini, nayebi te na explike bino nde nini. Hey, Nzambe abomoi, Nzambe abomoi. Na explike oyo bien egisile Malolo losi la congolaise akufi. Ah, naokoka te, na moto attention, naokoka te koloba. Nzambe na ngai, Seigneur Jésus, donne moi la force. Bato baza awa baomona ngo ndie kaka eza baje na force te, nayoka pema na force te. Nyonso omoni oyo bato oyo Nzambe abengi, azoprevenir, azoloba ke liwa etelemi, toza na makolo ya Nzambe. Nayebi te na olela lorisi nde nini, na obanda nde nini. Eza te ke soki nasambelaka Nzambe nde fo na supporte bashoki nyonso ya Malolo. Nayebi te so na okoka naotokufela koko na nga, bakundi ye kaka lobi. Me na bandaki koya oteya, naoloba te ke bakundi koko abotama mwana nga lobi fo na mai. Lelo Malolo lokisa congolaise akufi. Nayebi te naloba na bino nde nini, mayele esili ngai. Nayebi te, nakokoka te, nayebi te. Totika kofingana, totika kotongana, totika koyinana. Ntango liwa eyaka eyebanaka te. Naomona ndie naolota, bocomprendre ngai te. Naomona ndie baobenga ngai, balobaki alamuki na hôpital. Je comprends rien, mayema miso eyebima te mpo naokoka te. Botika kokoma bikomakoma, botika kokoma bikomakoma. Ah, Jésus-Christ. Tozala na attitude ya prière, toprie makasi, tosenga mawa na Nzambe, parce que Yesu asa alonga Satana. Satana aza marche pie na biso. Biso bao totikali toyebisa Nzambe: Seigneur, tu es na ngai. Boti kobenga ngai, s'il te plaît, pour l'amour de Dieu. Boti kobenga ngai, boti ko... Ah, Seigneur Jésus, non, ya vers bino nsima. Nata nyonso naoki hôpital. Dieu vous bénisse dans le nom de